Karine na biso tokoteli Karine les hypocrisies là les hypocrisies hein? Bofungola mayele, bazokosa bino kwa bana mike, hein? Choisi Matata yango 7000 wana boyebi te. Bana basi mi depuis makambo ya Grâce ebimi, boyebi Choisi Matata na abeti bana basi combien magoda ya ofele mpo kaka koyokaka makambo ya mbongo wana 7000. Boyebi combien bana basi bake komitika epa Choisi Matata? Abeti bango ta mosusu magoda ofele, apromettre bango likolo kaka ya kokosa. Choisi Matata apesi 7000. Ça, c'est quelle communauté, ça? Après Leketchu, lokola balingaka koyoka te, Leketchu na Choisi Matata, eh? Ngai mpe na besoin nakende Turquie. Choisi Matata, ngai mpe naza besoin matoyi oyo. Choisi, mbongo eza te ebele te na hotel na baséjour. Eza ndenge nini ozosalela mbongo ya moningano mobali? Leketchu, ozosalela yango déjà calcul. Eza ta mbongo ebele te, ekozala boye. Ozosalela mbongo ya poche na yo te, mobali na yo te, bokilo na yo mpe ata bokilo nokosalela Choisi Matata calcul te. Yo moko ozosenga mbongo, yo moko ozocalculer déjà baprix ya hotel. Après olobi Choisi Matata eza mpe mbongo ebele te. Tala okwa bomitikaka na libulu, tala okwa bomitikaka na libulu, communauté congolaise. Yango mibali nyonso Leketcho abima na bango, moto akomema yo na Afrique du Sud aza te, moto akomema yo na Turquie mpo basala opération aza te. Yo ozelaki ka Choisi Matata parce que boyokaki makambo ya mbongo. Ah, communauté oyo, bokokufaka mabe likolo ya mbongo. Yaya, bokokufaka mabe. Biso ata osi bokokufaka mabe likolo ya mbongo. Kindumba nyonso Leketchi osali, bambongo nyonso bandaka ozwa ya visa koya na Poto, ozwaki mbongo kobongisa matoi te. Nde oyo ozelaki ka Choisi Matata le okoka makambo ya mbongo, bokomi kosala video ya kolela, ya kosenga, hein? Mais bamibali wana nyonso yo obima na bango, Leketchi ya kopesa ata mbongo ya kokende Turquie eza te. Mpo opération wana nayebi te ya zemi moko, appendicite nini, césarienne, ezalaka cher te. Césarienne eza hôpital, ezalaka cher te. Biso basi le tozwaka zemi, zemi ekimi na libumu, ekomi na matoi, Leketchu, ezala mbongo ebele te. Sikoyo bamakango nyonso oyo bima na bango, Leketchu, ata moto apesi mbongo akende kobimisa zemi wana eza te. Sikoyo yo oyaki kofingela nga Era ke Era garçon moko complexe, Era ozalaka na eloko te. Me namona nano Era te na réseau sociaux azosenga ke nazolinga koke kobeta mwasi moko boye magoda, nazoluka mbongo ya hotel. Me bino le bofingaka bato, bobosanaka mafinga bobimisaka, hein? Yo batobola yo kala, soki na 2008 batobola yo kala, Leketchu, parce que biso to basi oyo mibali bayaki kodévierger biso ntango mosusu na baâge déjà, toyebi déjà makambo ya mokili. Me yo Leketchu, obandaki ndumba kala. Mpo bino bana basi ya bapoile, mpo na obenga mwana mobali te, olinga te. Bino bana basi ya bapoile bongo bozalaka na kindumba ya ngbangbangbangbangbangbangbangba, hein? Pourquoi bolingi tama boye? Pourquoi boza complexe na mbongo ya motu boye? Eza te Choisi Matata lokola apesaki 7000 de mbongo ya Choisi, ezalaka mbongo ya kodépenser bino bato ya réseaux sociaux, hein? Yaya, mbongo ya mama Sandra tomonaki capture, bino mpe boya na capture ya 7000 mpo tondima, mpo bokotikalaka esu kokosaka biso na makambo ya lokuta te. Bokotika esu kokosa biso na makambo ya lokuta te. Tolingi bapreuve ya 500 euro ebimaki, preuve. Sikoyo ya 7000, preuve eza te. Après yo la dobeze, yo la dobeze, yo mama oyo bazobengela dobeze, soit disant ndumba ya Braza oyo, soit disant ndumba ya Braza, mama la dobeze, soit disant mwasi ya mondele na France. Yo la dobeze, ozoka soni te kofinga mama Congo? Yo la dobeze, yo ndumba ya Braza oyo, elongi ekangami lokola liboka pondu bazokanga yango ka na se makolo leo bazotuta pondu mpo liboka edéplacer te, pondu motu te korater, liboka ekoti na makolo. Mama la dobeze, yo mpenza mama Kongo asali yo nini? Yo mpenza soki mama Kongo ofula yo, mama la dobeze, mama Kongo ofula yo te, mama Kongo ofula yo te. La dobeze, bino moko babrazzaville miyibi, ndeko na bino moyibi ya Braza, bino babrazzaville bosungi ye grâce na bino na nini? Kaka biso bakongolais ya Kinshasa nde tokotize. Sikoyo yo mama la dobeze, leo oza kofinga mama Kongo mpenza, ozoka soni te? Nyonso wana komibombaki moyibi na bino babrazzavillois, eh? Kimoyibi oyo boyekola na Brazza, koyibaka mibali mbongo, kokotisaka yango na se ya sapato. Bobandaka kosala kindumba na Brazza na ba, na ba super glue na, na bapoche na basaki. Soki oyibi mbongo ya mobali, mobali ake kokota na douche, opikoli kati ya sapato, okotisi mbongo, okangi yango na super glue. Bozoka soni ya kimoyibi na bino ba Brazzavillois te. Mpo leo ozotelemela mama Kongo, ozofinga ye, ezosopa yo la dobesi. Mama la dobesi, botapote live, botapote live, baosignale bango balinga verité te, balinga verité te. Balinga verité te. Mama la dobesi, botapote live yaya, baosignale basi batindeli nga deja nini na liboso. Mama la dobesi, ozoluka succès nsima mama Kongo. Yo oza si mama Kongo ake kolobela eloko lokwa yo, mwasi oyo ya motema mabe lokwa yo, mwasi oyo ayaki kobimisa mpo na ndeko no ya Brazzavillois. Ozolela kutu mbongo, bimbongo na ngai nabimisa kaka 50 euro, mbongo na ngai eza ya Grace Mbisi te. Lingala no nano ozobongisa te. Yo na fi capable, yo fi capable, yo yo ofingaki nani lobi? Fi capable, elongi lokola ebwele. Mwana mwasi ozosala live, mabele ekwei lokola, lokola lituma na songo bakotuta na liboka, songo eleki makemba na ebele, lituma nyonso ebimi mbuma mbuma. Yo fi capable, yo yo kofungola nani monoko no? Mwasi asalite lokwa yo, ebwele ya mwasi lokwa yo, bafi ya Braza, bafi ya pasi ya nsala, ofungola nani monoko? Yo fi capable, elongi mabe lokola nini, kibokoboko. Ki yo fi capable, yo ofinga nani? Nga niveau no te. Fi capable, nga camarade no te, na niveau no te, nakozaka jamais na niveau na yo. Oleki ka nga na buzoba na mabele na panzi, me na mayele oleki nga te. Yo fi capable, bino apart lokuta, moyibi, lokoso epa bacongolais, yo kolobela nga nini? Fi capable, mwasi atonda nzoto lokola yo, mwasi elongi mabe lokola riserie ya masango, yo kolobela nga nini? Yo fi capable, mwasi elongi mabe lokola tuku sambo na libwa, yo fi capable, olobela nga nini? Sante mabe lokola 23, olobela nga nini? Yo fi capable, mwa mwasi ozaka na mesure ya kaleso te, hein? Ozalaka ata na mesure ya kaleso te, olataka baboxa ya mibali. Mwa mwasi oyo lisoko ekotaka kaleso ya bana basi te, yo olobela ngani? Yo fi capable, yo, hein? Sante mabe lokola 55, yo kolobela nga nini? Yo fi capable, bandumba ya Braza bozwa na poto na bakisi na bino ya Braza ezosila pouvoir na bakisi ya bamindele. Bino bokanisi okoa boza ba Brazzaville, bokotaka mai ya basirene, bokoya na poto, bokoningisa bana basi ya bacongolais. Yo wana eloko nini? Yo fi capable, yo elongi okwa nzela lisoko ya mura wana, eloko nini? Yo fi capable, fi ya kotula lokola yo, fi oyo azolialia lokola libata lokola yo, fi okomi na sante ya bangulu, yo okosaka na nga okapi. Moi je suis okapi, fi capable, nga na niveau no te, na niveau no ta moke te. Yo fi capable, Matama ekwei yo lokola matama ezoki ekokwea lokola moto bazokanga suki azongisa nsima. Yo kolobela nga nini? Eloko nini nano yo kofinga nga? Elongi lokola muscade bazoki kobwaka na kati ya pondu. Soki muscade eleki ebele, mposa ya pondu esili. Yo kolobela nga nini? Yo fi ya matungulu oyo, eh? Fi ya, ya, ya legume oyo, fi oyo basalaka ye makambo ya salite na live, après live bake kosala makambo ya salite. Yo eloko ya fi capable, mwana ebwele, mwana ebwele, nzoto ya baebwele, nzoto ya baillettre, nzoto ya tama ya kolialia. Mwa mwasi olingi kolia lokola ozomona mobali azoki kobala yo, yo olobelanga nini? Mwa mwasi oyo basundola ye na libala, mwa mwasi oyo baboya babala ye, okoma kaka minene minene na lokuta. Ozwi matoi yana ofungoli lokola nzete ya poto ere oyo ekauki abiento kala mingi te. Nzete ya poto ebimisi bana, baflere ebandi kobima. Yo koloba ngani? Mwasi okaukanaka na hiver oyo omonaka lere ya nini? Yo fi capable, oyebisanga nini, eh? Yo mwasi okaukaka na hiver oyo lokola nzete ya poto, eh? Nzete ya poto yango erespiraka kaka periode ya moi, periode ya malili nyonso okauki, makonzo ekauki, elongi ekauki, matama ekauki. Ekomi periode ya moi boye, nzete ekomi korespire. Yo koloba ngani? Fi ya baperiode oyo, eh? Oreglaka liquide ya ah, Yesu na nga, abaki noloba ata betise te, mais betise yango ezoya kaka. Fi capable, yo olobelanga nini? Elongi mabe lokwa masasamba ya jeje. Ba fille Angola bandumba, ba fille ya salite. Elongi mabe lokwa nzela lisoko ya jeje. Yo olobela ngai, yo oza na lisoko ya kitoko, yo fille capable. Soki bozalaki ya lisoko ya kitoko, mbe bokomi lelo bato ya misala ba congolaise te. Bino bao bato ya misala na biso ba congolaise ya Kinshasa te. Rando na bino ya Brazzavillois, bokokaki Grâce Mbizi te. Merci beaucoup Gucci. Bokokaki Grâce Mbizi te. Mpo boyeba vérité ya Grâce Mbizi, parce que nous les Congolais totelemelaki yango, yango boyebi vérité ya Grâce Mbizi. Mais so ezalaki bino bazobazoba, bandumba, bana basi ya mitakala ebatama lokola muscade na kati ya kopo ba muscade, bolinga boyeba makambo ndeko ya bino moyibi Grâce. So ezalaki biso bacongolais te na bino nono bambwa bandumba yango ya babrazzavillois kana soit disant bwana poto, bopesi Grâce yango nini? Si bozwa kaka kojembela nsima kaka ya bakongole ya Kisasa, mais soki bozwi balingala na bino ya salite wana lokwa bazosala nini, ngulu bazo epise mpo bakende kotumbela mobali ya bato, azoya azoke kolia ngulu na kalikili ya kotala aire nini na kozonga mwasi na ngai osisa mosala aire. Yo fille capable, ngai osaka na nga ngai niveau no te, ma chérie. Fille capable, moi je ne suis pas ton égal, hein? Nakoza jamais niveau na yo. Ofinga mpe pede wana, tala ye kuna pede, eh, masoko efungwama. Me nga soki yaya fille capable, soki nga masoko na nge efungwama, yange kofungwama ya koleka ya yo. Ya yo masoko liboso na nsima nyonso efungwami, masoko ekomi monene na vitamine ya mibali, matama ezokoki kokweya yo na mai ya mibali. Eloko oza nango te, ata biloko ya matoi ya ofele oza nango te ya or, ata chaînette ya moke ya pamba, soit disant fille capable, oza nango te. Mozotiela nga elongi wana lokola lituma oyo bato baboyi kolia yango na fete mpo elekaki baparacetamol na kati ya lituma. Moto atutaki lituma, atutaki bien te, lituma ekomi mabaku mabaku ya chloroquine, ya paracetamol. Oke kozwela nga elongi wana lokola bombe bazoki kobwaka yango na Russie. Oza kofungola nga monoko na live, basi nga camarade no. Yo fille capable, babiso nga camarade no, botapotele nga live, babisi nga na camarade no, eh? Bino bafille ya minyato oyo, bafille ya minyato ya Braza, bamiyibi, baassassin. Ndeko na bino Grâce na akomi na elongi okwa koni bazoki kopasola na shoka. Ye Grâce Mbizi na succès esila, lelo akomi mokala ya Karine, lelo mpe Karine akomi mokala ya Grâce Mbizi. Omoni oko bakisi na bino ezoki kolalala bino bafille ya Braza. Ye Grâce Mbizi alobaka Karine susu aza na eloko te, ndenge nini yaki esi kolanda Karine, eh? Bomweke bino bafille ya Braza bozaka makasi na balangage, me na mosala ya bonzoto boa nango te. Bino bocloraka mingi na bakisi na bino ya Braza, parce que boza na bamai ya basurene, parce que bokotaka na se ya bamai, bozwaka mindele na kesi. Yo fille capable, oza na nzoto kozwa mondele? Lisoko nini wana epusana lokwa bazobwaka potopoto na ndako ya nzete mpo mire ekota? Yo oza na lisoko mondele akolinga yo? Oza na taya ata mobali ya Kongola akosisa posa yo? Mwasi akosisa mibali ya bakongole posa yo? Mobali ni ya Kongola olingo, fille capable, eh? Na nzoto wana esopani yo lokwa potopoto bazosala solution ya potopoto mpo babanda kokanga mire ya ndako ya nzete, babanda kobwaka tubu ekoti na libulu, tubu ekoti na libulu. Yo kolinga nani? Yo kosepela nani, yo fille capable, eh? Mbwa lokola yo, salite ya mwasi lokola yo, mwasi abima tofina na se masuba na ye, mosutu ekoma monene lokola, eh? Yo fille capable, yo moninga aza camarade na bayebi nga aza mosutu ebimi ti liboso akaleso lokola yo. Mosutu na wana obendabenda na kisi ya Braza, mosutu eleka nini, eleka champignon o periode ya moi tosomba na poto, champignon jaune. Mais soki osali erreur ya kolamba yango na soso ya yaya, osalaki épice bien te, soso na ekimi gu. Yo fille capable, yo monga aza champignon lokwa yo. Mwasi akobenda mosutu na se makolo, mosutu ekola koleka ata nzoto ya mwana mwasi, hein? Botapotele nga live, s'il vous plaît, na besoin batapotage na bino. Botapotele nga live. Yo fille capable, kosaka na nga te yaya. Boke kosala ekiri na bino ya basi ya Braza kuna, biso toa baninga na bino te. Biso bafille ya Congo tosalaka mosala, biso bafille ya Congo tolukaka banguna na biso te, bavoisin na biso te, toke kosenga bango. Bino bantumba ya Braza, botika biso bafille ya Congo, toa niveau na bino te, toza catégorie na bino moko te. Ozwi moninga no jeje wana, babala soit eza na mariage ya cotisation, mariage ya cotisation ya jeje lokola eleka. Tala jeje, vitamine eza wapi? Maboko ekauka, makolo ekauka, mwa mutakala yango eke kobatama kuna mpo lokola mungwa bazobwaka na pondu mpo mungwa esimba pondu mobimba, efo balusa yango na mokpapa. Eh, jeje yango wana motakala mabe lokwa mokpakpa ya pondu. Yo fi capable okofinga nga na nini, okolobela nga kipede na nga na nini, na yo moko oza na motakala ya mokpakpa, boza na nzoto ya masoko ya mokpakpa, mokpakpa ekauki kuna loso ekozika, okozwa mokpakpa eza mpe na balosala yango loso mpo bando tia basani ya plastique. Yo monga aza libolo ya mokpakpa lokwa yo fi capable. Balibolo na bino ya mokpakpa ya pondu, mokpakpa ya loso oyo basoko bamama na nga basoko babengaka mokpakpa, yaka na mokpakpa ya fufu to balola fufu. Yo monga aza na libolo ya mokpakpa ya fufu oyo boza nango bino bandumba ya Braza, bino bandumba ya Braza, botapotele nga live s'il vous plaît. Na besoin botapotele nga live, bazosignale live, botapote live, baosignale live, botapotele nga live s'il vous plaît, mpo bakongole ya Braza baosaka na biso te. Bozokoka koloba lokuta ya moyibi ya ndeko na bino ya Braza te, bokomi kofinga biso bakongole. Biso tosalaki bino nini? Biloko ya kolia bozwaki mpa biso bakongole ya Kisasa, mbongo babose na bino, bamusicien na biso. Bino boza bamusicien kuna na Braza na bino, bolakisa biso nano kofi na bino. Kofi na bino akauka na lokola moswaki oyo tobandakaki kolia lere toza bana mike, dratana. Kofi na bino elongi mabe lokola dratana wana ayaka koamite kofi na biso ya Kisasa. Kofi akauka, kofi sante te, mandefu epasuki lokola suki na ngai na tie la blondeur. Hein? Bino bafika pa bino za na ta ofinganga fika ka lakisa nano cuisine noka ya pamba. Omoni kwanga na osala live na cuisine, zwa nano elongi na lokola elongi na lokola nini kata ya kata, kata ya nini kata oyo bazomemela yango basi ya mikate bake koteka yango na Pain Victoire, ya kolakisa yango live na cuisine. Totalaka cuisine lokola aza na cuisine boye, totalaka propriété ya cuisine na yo avant kotiela nga elongi wana lokola nana oyo etuli na bilanga ya nana oyo bandeke nyonso bazoleka bi tokolia nana oyo te, eza elongi ya nana ya ngulu. Yo oza na elongi ya bana basi, yo fika pabi batia elongi ya bana basi biso bamignon fille batia yo mpo yokanisi lokola na kofinga na komibenga mobali na komibenga mwasi. Yaya, yo nde sikoyo akofinga ngo mibenga mobali. Sikoyo bakotala mobali ozofinga ye na yo mwana mwasi, bakompare biso na ofi capable na beauté na elongi na coiffure. Tala mwana mwasi elongi azongisa nsima oyo, eh? Elongi okomi zongisa nsima, kangaka basuki bezongisa nsima, bokoma kokima beauté naturelle mpo na baperike. Ta mwasi eloko ya baperike ya salite ya bidefela defela. Yo monga na camarade no ngai yo fi capable, eh? Ye jeje na ye wana akomi na mutakala lokola mbuma masango bakoki kobwaka yango na kati ya mashine. Yebisanga jeje wana mutakala na ya mbuma masango ekendaka kobatama na nzela lisoko na ye kuna na pantalo ya jean. Ye mutakala ya jeje na mutakala yango ekozala ndenge moko fi capable le tozoyebisa bino biso bakongole ya Braza toleki bino na mitakala kitoko, toleki bino na mbongo, toleki bino na sensibilité, tolingi bino na hein, kasibilité. Hein? Ozo comprendre fi capable. Siko motakala na yo lokwa ya jeje wana, yo oza na mitakala ya kovimba na motakala ya mosuni. Motakala ekomi lokola ngulu baye kosopela yango koka, bazoki kosala epice ya koka. Hein? Batiki yango na vinaigre, motakala evimba lokola mosuni ya ngulu boki kosala yango vinaigre. Yo osakana nani yo? Hein? Mutakala ya solo evimbi lokola bibon. Yo oza mutakala kitoko kwanga fi capable. Balakisa mutakala nga na se ya caleçon. Bazwa mutakala no fi capable ofungwa liputa nana ofanda. Kibokolo okokofanda te mpo mutakala no ebimisa bangusu, banzinzi, bato baokima solo. Na fi capable bayebisi mutakala na nga na mutakala no eza elongi ndenge moko. Bayebisi mutakala nga bisika elali ero ya yo soki elali elalaka ndenge moko, elalaka kote moko mpo yo akomesana nga. Fi capable natuni yo kaka, hein? Mutakala ya mabe oza nango lokola ventilateur oyo bazotia yango na restaurant ya banzete wana mpo bakilia baleki ebele mpona moins cher, chaleur eleki na restaurant, batie ventilateur likolo epepaka bino na sa caleçon. Yo monga mutakala nango eza lokola ventilateur no fi capable bamitaka na bino bafi ya Braza ya salite. Ta mama wana la dobese wana, la dobese akomi na elongi lokola mutakala ya jeje. Jeje akomi akauki lokola la dobese, akomi lokola botali lokola pantalon ya jeje alataki kola. Tala la dobese elongi eke kokauka, mwana mwasi mobimba ya poto elongi tashe tashe, opakolaka mpe tioko te lokola biso. Sikoyo la dobese okofinga biso na nini? La dobese okofinga biso na eloko nini? Yo la dobese otiaka tioko te, me tala elongi noki moto moindo. Soki otie fikre te, elongi madusu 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 lokola moto abima varicelle na age ya 16 ans, oye kokola na varicelle na kindumba. Elongi ekomi madusu madusu. Yebisa ngai yo lwadobezi, soki ozalaki mwasi ya kotia tshoko, yo kofinga mama Kongo yo. Yo soki ozalaki mpenza ta ya mama Kongo, mbe yo ladobezi nani alingaki amona yo? Bamindele oyo bokimelaka mindele wana, bamindele ya salite boza na bango wana, bokimela mindele mpo bokokaka so ya bamibali ya bakongole te. Oyebi ke bamindele na bino ya salite botala bango na braza wana, soki oso ozwi eloko ya salite ya mondele na yo oyo akotala kosukola na yo te, akotala propriété ya ndako na yo te. Bozokima mibali ya bakongole, bokimela mindele parceke mondele akolanda so na te. Oya na solo ya 4 jours, oya na solo ya 5 jours, akoba te mwasi na nga tu fais leoder hein? Yokanisi bamindele na bino wana ya Brazzavillois ezoko bamindele bafille ba congolaise na biso ya Kisasa balinga bamindele ya classe. Bozwa basi ya bakongole baa na France na bino babrazzavillois ya bantumba na bamibali na bino ya bamindele, tosala concurrence tota bamibali ya banani nde boleka? Bamibali na biso bacongolaise nde boleka. Il faut arrêter hein, kosakana nga te, fika pa nga camarade no te, ke kosakana moninga no moyibi kuna, moyibi Grace mi bafille ya Braza miyibi, miyibi bafille ya Braza. Bozobika ka nsima bacongolais apo ozofingela mama Kongo asali yo nini? Yo kozala na niveau ya mama Kongo, yo fi capable na yo nani la dobese français nini okoloba? Mama Kongo ayebi te bafrançais no eteni eteni wana lokwa bazotia nini frontière ya lopango, lokwa bato bazowelela lopango na Kisasa nde français ozosalela tolo wana. Yo oza na français okwa mama Kongo, yo kokoka kosala live na français sa okotisa langue na bino ya Braza ya salite wana. Osalaka live ya français okatamaka te. Yo nani la dobese? Yo français ekangamaka lokola lokola liborodo akangi yo na kingo. Yo osilisaka live na français, bokokota na balange na biso kpakpakpakpa ya Braza na bokomi lokola bandeke bakolesa bana bandeke na bango bauti kobota, bango bauti koluka masango na babilanga, bato baye kolesa bana na ndako bandeke ya matiti kpakpakpakpakpakpaka. Bokoloba mpe eloko yango ekoyokana te. Yo okoka na mama Kongo na français? Yo oza intelligente lokola mama Kongo? Yo, yo la dobe ezo mwasi ya salite oyo, eh? Elongi lokola zamba, elongi lokola makamvo oyo basi basilisi mafuta ya mbila na kati, bazoke kobwaka na bilanga mpo bapelisa moto ya koni bo ezosimba te. Yo okokani na mama, mama Kongo? Yo la dobeze yo, nkombo mabe, mama mokolo okomi na nkombo ya bato ya pite la dobeze mpo obanda koamvute mibali ya bacongolais. Yo kasi koamvute mibali na biso bacongolais lero okendaki kotia nkombo no la dobeze. Yo kasi mibali ya bacongolais yango bakoya kolanda mpo na nkombo ya la dobeze. Yo kasi mibali ya bacongolais baza mibali ya baswafe mpo na nkombo, mpo nkombo la dobeze bacongolais na biso batika biso bake kolanda la dobeze. Ozomipresente deja naza mwasi ya soif, bozopesa makombo ya blocage na vie, hein? Mama la dobese yo, mama mokolo lokola yo oyoki atia kombo la dobese, la dobese ozosepela mpe ozosala yango vanta, oza kopalangana mpe ozosopana lokola libata ya mai. Ayebaka mai ya hiver te, mai ya kokauka mpe te, azalaka na kati ya mai. Yo la dobese yo, mama mokolo na kombo ya la dobese na communauté ya bacongolais eleka te, mpo eza nkombo moko ya malédiction, eza nkombo moko ya kotia pite na monde. Yo nde oviola mondele wana ti tala mondele oviola ye wana, mondele yango mpe tomonaka ye te. Mondele yango aza nini? Elongi lokola nini? Mbika bazoki osango pepe supu obi aza na, na elongi lokola liboki ya pondu, baliboki na batiaka nguba ekomi makelo, baliboki ya baboa. Yo la dobeze, olakisa biso mobali yango totala eti mobali obombaki yo, kasi mobali yango tolingaki tokende wapi? Mobali elongi mokuse bongo lokola balabala ya masasamba, tokende na mobali ya salite wana wapi? Mobali elongi epanzani lokola maki eziki na, pa, na pano wana, bamindele ya solo ya maki wana la dobezi. Me mondele yango mpe abotisa nano bana te. Oza kaka na lingala makasi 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 lokola frontiere na frontiere ya mokili nganganganganga. Me mobali yango mpe abotisa obwana te. La dobezi, obotaka mondele yango te pwani? Bana yango ya mindele bazalaka nde na vitamine te? Obombaka bana yango tomona bango te pwani? Mpo eloko na ya jeje akauki lokola nini gratana wana, mwa mwana mwasi azokauka lokola gratana. Yokanisi jeje akozala na assurance ya mobali na kati ya libala? Aza na assurance ata ya belle famille. Soki belle famille lelo ya jeje, ye jeje soki abalanaka na bato moindo, assurance nini engaki aza na belle famille? Mpo ba belle famille ya bacongolais babetaka, bayaka bitumba na ndako ya ndeko na bango. Jeje akimaki alingi mondele mpo ani? Mpo amoni ye moko la graternese soki bafamille ba, ba... Yeah. Mawa hein. Bandeko mama na ngai oti obengaka mama na ngai Sandra abengaka 4 fois par jour. Yo la dobezo koza na mama lokwa Sandra. Mama na ngai azobengaka choupette na ngai olamuki ndenge nini? Mwana na ngai nayokaki yo na butu te botapotele wana mama na ngai nde abengaki nga volume c'est bon. Volume c'est bon hein. Volume ezokende bien hein? Bande bobenga nano nga ndeko na ngai ya France wana yango ba Sylvestre yango esili aya na komata balakisa bino ba Sylvestre mwa mwasi moko azotungisa nga chopete Sylvestre olataki kitoko ya bosaka na nga te mpo le tolakisaka Sylvestre ya bokendaka kosomba te le ndeko na ngai atindi nga Sylvestre nga nalati bokomi chopete tolingi Sylvestre yango tolingi sikoyo bolingi nasala bino nini nzoto na bino nde yanga Soki taille na yo ekangaki Sylvestre te, yo omoni nga oluli nga. Yaya tozalaka nzoto moko te, demarche pe different. Nga ata bilamba ekozala kitoko te, na ochangele yango demarche yaya, na tamboli lokola ba ndumba ya kala na tango ya ba wendo yaya epesi makambo. Eh, Bo tapoter live. Tapoter le live. Bo tapoter live, bo tapoter. Bo tapoter live, bo tapoter. Poupette, yoza anti stress na biso na tongo. Yaya mwa mwasi moko azotungisa nalataki Sylvestre lotindi nga alobi ti nasenga mwa video moko na publie na kutu te mama eh. wana choupette Sylvestre na yaya nga pe eh, ezoya ezoya kala te ezoya esoki mpenza ya kokota na live ofungwa video bazoluka yango grave Bebe 100 euro ya pamba 100 euro ezoya ekitaki kutu natiaki ti 80 ezoya eza na nzela na ozela era asepeli na ngo era amonaki abishupe te babakiselo mosusu nga na ofuta ah yebisa era soki eye comme ça nakobakisa ezoya ba nouveauté ekoma mokolo nini Eh, nazozela biloko peut-être d'ici fin ya semaine fo balivre ngai eh, eza soki okomi ntina bafoto era alobi nazwa mpenza era eh. asepeli na yango abi chupete yo mpenza fo ozwa mpo oleki bamura pardon na ntongo mpe nazopangusa nazoseka kalanga oza bien Eh, naza bien boni semeki na ngai bogari aza bien mondele aza bien azosala na jardin kuna azorose ah, bafleur bamindele ya bien bino bato ya braza ya kita na batio na miniati te mpo na sabo eh, nakiti mama mobali na ye aza na jardin bino bafille ya braza bolakisa bino bamindele na bino basalaka jardin wapi baza ta na lopango ya jardin gerardine ana elongi ekomi okwa songe ya nini ya kapote ye gerardine mobali ne aza na jardin na mboka ne ake kofanda na appartement bosi bomona mondele ya mbongo ake kofanda na appartement appartement ya bavendre aere ya barefugie soit disant ye gerardine naza na mbongo mondele ya mbongo mondele ya mbongo ake kofanda na appartement ya barefugie mondele bamendele balingaka bandako ya villa bamendele ya mbongo bazalaka na bavilla ero lelo samedi aza na mwasi ne na ndako akokende na jardin akosala mwa mashine ya motuka ne ekotambola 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 ekobongisa pelouse me botuna nga bino bandumba ya braza yo la dobesi mobali no aza na jardin lakisa biso jardin na yo la dobesi lelo dimanche toyeba ke bino basi ya mindele jardin nini boza nango Chantal Bola alobelaki basi ya mindele ya bino boyebaki te alobelaki nde la dobeze na ye Gerardine ezalaki ba mindele na biso ba congolaise te yango Chantal nasengi nano ye bolimbisi bokomprenaki ye mabe asalelaki nde ye mobali ya Gerardine na mobali ya Gerardine na mobali ya nani oyo kombo ne nani oyo kombo nani oyo kombo ne nani susu atekaka mingi na réseaux sociaux kombo ne nani nabosani Chantal asengaki bino bolimbisi ya nabosanaki kolobela bino lobi afingaki ba congolaise ya Kinshasa te afingaki nde mobali ya Gerardine nde oyo afingaki ye ozo comprendre bandeko na nga ba congolais siko bino bananani bato ya braza wana soit disant baladobese boya kolakisa biso Ladobeze ya kolakisa nga mondele na aza na jardin zwa nano video ya komata na live na nga ladobeze tia kaka video mpo nga na oswana no te tia video olakisa biso mobali no soki aza na jardin ere oyo eh? Ba mindele ya pasi bozoki kolokota bango na ba boite ya braza bazomemaka bino na poto bokomi komesana na biso ba congolais oyo toyebi koluka mbongo bosakana biso te ya bino ba mbwa ya ba brazavilloire oyo ba famille ya miyibi ya grace mbizi miyibi eh, yango esali bino soni bokomi kofinga ba congolais bofinga congolais wapi kaka ya biso ya monoko oyo totika mpe bino te yaya totika bino te me tokopesa bino ta mingi te parce que toa niveau na bino te. Toa niveau na bino te. Bozwa ba mindele na bino bokendaka korode bango na baboite kuna kotiela bango bakisi na se ya mai, bamemi bino na poto lelo bokomi na elongi okwa bamakako. Tala mwasi oyo abalani na mondele okwa Gerardine, elongi ekomi okwa puku ya zamba. Yo so mona mwasi ya mondele elongi bino elongi ekomi kwa bosunga. Mwana mwasi mosuni na elongi eza te, mosuni ya maboko polete la, la tete ele pole genou pi eza wapi? Botala epolete ya Gerardine, mosuni oyo toza nango, mosuni oyo Gerardine aza na mosuni oyo te. Sikoyo kimondele na ye wana ezosala nini? Complexe ya basi ya mindele wana. Tala mbeto ya Gerardine, mobali alakisa mwasi mobimba azolala na mbeto ya moke bongo. Era akolala na mbeto ya bongo? Natuni bino, Era Ramsey akolala mbeto lokola mobali ya Gerardine alalaka? Mais lere ye Gerardine aza kofinga Era, ye GG azofinga Era mobali ya salite. Mais mobali ya salite ya liboso nde ye mobali ya Gerardine, azolalise na mbeto ya barefugie. Soit disant yo mwasi abala yo, soit disant yo mobali abala yo, ya na poto mwasi ya Epaulette oyo Gerardine, mwasi maboko esopana, maboko ekweya lokola spring oyo ezokanga esu na luketu te, kaleso ekoma koningana lokola libata. Oza mapeka moko salite, okomi na mapeka lokola mapeka ya soso oyo bazokata soso ava basala epise, maboko eke kokwea ko. Sikoyo lelo ozoluka bitumba. Lelo soki bazwi babuki yo mokongo wana, mwa maboko no lokola libata wana, Manuela kitoko azwi abuki yo jeje, oza na, na force ya bitumba. Mwa mopende eke mosika lokola pilipili ya pusele bazosopa na mosuni ya kabri mpo balia na kwanga epesa mposa ya kabri. Yo jeje, yo na mopende ya pilipili ya pusele oza nango wana, mobali nini akosepela mopende wana? Nazwa ata eloko ya mwasi lokola yo, nabukabuka mpenza kaka na butu, nake kaka prison. Yo jeje, ngai so nazwi eloko ya mwasi lokola yo, nabukabuka mpenza na butu, nakende kaka prison, baya kokuta kaka ebembeno na ndako. Mpo mwasi abongaka aza ata na mosuni na mbeto. Yo mwana mwasi mobimba mosuni te, lisoko ekauki lokola masoko ya resho. Naza na resho na ndako, oza na masoko pla lokola resho, masoko esali ata virgule te, masoko ebeti point d'interrogation lokola masoko bakangisi yango kaka mwana, mwana ya bumba bakoka. Mwana na ngai ya bumba nasali oyo yaya, mai okolekisa yaya boni boyeko yango. Yo Geradi, basala na bumba na Brazar yango vitamine, ozalaka na vitamine te. Mama na banda komela biere na, na zemino te. Mwana mwasi asengaka kokauka lokola mokuwa mbisi boye te, parce que ozopesa mwana mobali na yo souffrance na mbeto. Mwana mwasi abongaka te azozala mosuni yango. Mama no Karine amelaka mwa vitamine mpo azala mosuni. Botala Karine sans vitamine, matama ekweyaka lokola kabelo ezokita lere moto azopenye. Oh Yesu na lola! Mwasi ya mondele moko azalaka ata na verre ya champagne na ndako te. Yo somona basi ya mindele, samedi bosali live, ozomela ata mwa eloko, bomelaka mpe eloko te. Kaka nga mwasi ya mondele ya Braza, nga mwasi ya mondele ya Braza. So ozwi mapeka na ekauki lokola soso bakokotisa na motalaka mpo akauka bien, mpo bapaya balia ye bien na fufu na fumbwa. Ozoya kobeta biso nga Gerardine mwasi ya mondele, elongi mabe lokola mire, elongi, elongi mosisa lokola 1 plus 1 égale 2 fois multiplié fois 6 égale 24. Zwa niveau bambroi ya bwana basi. Hey, nani azosignale nga live? Yaya, botapote live, baosignale ça, ça c'est jus, hein? Eza jus ya pourquoi TikTok ebongi bobloke nga live, Oyo mosusu Josiane wana, mwasi ya mondele ya soif oyo. Tala bato bazobebisa personnalité ya basi ya mindele ya valeur, lokola ndeko na ngai auti komata, lokola tali ya love na États-Unis. Basi ya mindele ya valeur oyo tosalaka bango lolendo. Ye nani o mwana mosusu atiaka perike, elongi ya mwasi ya mondele ezosimba ata perike te, perike ekauki lokola biloko ya bataba bazoki kopesa banani banani. Ah, Yesu, nasilaki na mokoso na nzoto ya kibomwasi, nayaki na mokoso na nzoto ya kibomwasi mbala moko. Botapotele nga live. Ye mwana mwasi oyo mosusu baosala live na GG, komone nani? Botapotele nga live. Eza na basi ya mindele bazokisa basi ya mindele ya solo sonia na réseau sociaux, lokola ye nani, Josiane Mundele. Bino bokobenga Josiane Mundele mwasi ya mondele? Elongi nini ya mwasi ya mondele wana? Mwasi ya mondele aza te na bafantaisie te. Eh? Mwasi ya mondele lokwa Josiane, perike ekauki, ekimaka triomphale ya elongi, eke kozala triomphale ekoto, perike ezokoka esusu na moto te. Perike ozomona mwasi ya mondele azolata kabelo ya molai, me ezofanda te, kabelo ezokima triomphale ya nzela ya nzela ya motu. Aza mpe komibenga na mwasi ya mondele, elongi seke lokola moto bauti kokotisa ye na se ya fulu. Mwasi oyo babimisi na fulu, elongi seke sans poudre. Ye, ye Josiane mundele wana, mwasi ya salite, mwana mwasi ayebi ata nzela ya make-up te, ayebi bisika basombaka rouge à lèvre ya basi ya mindele te, ayebi bisika basombaka poudre ya make te. Azoya na live na elongi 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 seke lokola moto alambi pondu ya manjapa sa kotia mungwa. Ozolia pondu ya manjapa, ozobebisa elongi, ozoloba nalia kaka mpo eza modele yango balambaka bongo. Yo Josiane mundele, elongi no ya pondu ya manjapa wana, yo kofinga Chantal Bola. Chantal Bola niveau no, Josiane mundele, na elongi no kaka ya basi ya mindele ya salite wana. Mwasi ya mondele alobaka so ezokangama awa. Mwasi ya mondele, mbebo ekauki lokola moto auti kosala makambo ekobo na butu. Ozoya na live, mbebo eza na bino lise te, yango bozotula. Boza na basi ya mindele na ndako, me bamakango na TikTok boza na bango te. Ozosisa live boye, okoka ata je t'aime moko après live no te, parce que basi ya mindele ya salite lokola yo Josiane, eh? Ozoki kofinga Chantal. Yo Josiane, mwasi ya mondele, oza na eloko nini? Elongi mabe lokola makunza, elongi mabe lokola bilanga matembele, elongi mabe lokola Kilimanjaro. Yo kofinga Chantal Bola na nini? Yo Josiane mondele, Chantal Bola abeta yo, abuka yo, azukisa yo. Eloko nini okofinga Chantal ekobangisa biso? Eloko nini ya sika okofinga Chantal oyo ekolengisa moto abeta yo, alesa yo makila na bainsulte ya lokuta ozoya nango na mondele mabe wana? Aza na elongi lokola poussière ya nini, aa na elongi lokola poussière ya kecho. Bazoke kotiela moto akosukosu amela ti mpo etumba ata kosukosu ya mongongo. Yo Josiane, oyo eza na mondele ya malonga, bino boyebi bamindele, eh, bamindele nde basi ya mindele toomona bango baosala babusiness ya classe. Mwasi ya mondele aye alati gourmette ya or tia. Yo Josiane, lakisanga ata chaînette moko ya or. Elongi mabe okwa nzela lisoko ya jeje. Mwana mwasi elongi ekauki lokwa masoko ya jeje, elongi ekomi mosika mosika lokwa makunza ya jeje ya masoko, makunza moko koto, makunza mosusu koto. Mwana mwasi, makunza masoko ya jeje nyonso ekoma pembe lokwa moto basali diplôme d'état ya makunza masoko. Mwana mwasi, oza tala makunza ya noir te. Yo Josiane mundele, yo lakisanga sans kotia fond de teint ya noir ekoto. Yo ozalaka makunza ya pembe. Yo Josiane, yo okanisaka yo ozalaka mwana moke. Josiane, elongi ekemba lokola mokuwa masoko wana, yo oza mwana moke? Fungola biso makolo wana to mwa makuza ya pembe lokola etondi lokola fufu bazobwakela bana ya diplôme na université ya sika. Yo Josiane, bayebi biso université ekóma na se ya kobwaka bapoudre na nzela lisoko. Lakisa biso elongi no Josiane, soki ekokani na Chantal Bola. Yo kozala na bana, bana no babatare wana baza bana lokola Chantal Bola. Yo Josiane mondele, hein? Elongi mabe lokola epolete ya jeje, hein? Mwa makolo mabe lokola kingo ya jeje, kingo ya jeje ekangama, kingo ezangi espace, kingo ekomi lokola makolo ya soso. Bozomona jeje kingo yango oyo, espace ya kingo yango, kingo ezopoya na nzoto. Yo jeje, yo mwana mwasi oyo kingo epoyaka na nzoto, moya kosala gymnastique malamu eza te. Kingo ekangami lokola bosimi, kingo ekangami lokola vola ya motuka, kingo ekangami lokola bochauffeur. Yo Josiane, mwasi ya salite lokola yo, mwasi ayebaka kotia spray na perike te, elongi mosika mosika lokola zunguluka tukutane. Yo Josiane, yo ofinga Chantal na nini? Ofinga Chantal na nini? Yo Josiane, yo complexe ya mwana mwasi, mpo omoni Karine baosona na Chantal, yo Josiane okomi kozala pire ya Karine. Me yo banda ofinga Karine ti lelo ndenge nini? Bino nyonso bambwa ya Karine, bobandaka kofinga Karine, bokomi bana misala. Esopi bino yaya, esopi bino bien, Esopi bino, n'importe quoi. Elongi mabe lokola n'importe quoi. Laissez moi passer. Mwa mwasi ya mondele aza elongi mabe, bilamba malongo olataka te, kaka babilamba ya salite botondisi na ndako. Kaka nga mwasi ya mondele, bomonaka baninga bino basi ya mindele te lokwa bazalaka propre? Bomona bango te, hein? Bozokimisela personnalité ya basi ya mindele ya solo, mpo bino baillettré bozoke kolokota mindele oyo bazokoka kosukola mai te. Bamindele bakolumba solo masasamba, bamindele bakolumba solo makayabo. Okoti na bandako ba Josiane, boyoki solo ya makayabo ya mobali nde kaka eyambi yo na porte. Ndako ezanga baparfum ya ndako, hein? Josiane, oza na soni te, ma chérie? Esopi yo, eh? Esopi yo makasi yaya. Bongisa na mobali no ya solo wana. Ndako mobimba ekóma solo masasamba. Kaleso ya mobali ya Josiane nyonso ekóma kuna na wese, etonda lokola bazosala jardin d'Eden ya bato ya bitekuteko. Oyo bitekuteku na ngai, yo mopiko combien? Mopiko misato. Kaleso otondisi mopiko na toilette. Yo moni Chantal Bola, kaleso ya mobali na etondi mopiko na toilette, eh? Yo Josiane, yo elongi mabe lokola makunza mobali na. Mobali yango cheveux blonde ozozanga soki azalaki blondesse, soki azalaki blondare, eh? Soki bamibali ya babochauffeur bozoluka bamindele ya babochauffeur na poto kosalaka lolendo, naza na mondele, naza na mondele. Bino bakasi bokonyata bandeko na biso basi ya mindele ya solo, bonyata bango te yaya. Bandeko na biso toujours likolo, basi ya mindele ya qualité ya classe. Imbwa Josiane elongi mabe lokola 39. Mwa mwasi okomi elongi esopani, elongi okomi makasi makasi mpona kogangaka na réseau sociaux makambo ya bétise. Mibali bakomi kobaye bino mpona ba TikTok. Basi ya mindele bolalaka te, bozalaka na yango. Mibali yango ya bino bolambe ya bango aire nini, hein? Yango mibali yango ya bino bolambe ya bango aire nini? Bozalaka ana moswahili te. Omoni mwana mwasi azobina miziki ya Kofi, otali mwa nzoto ya ana, olobi e hey, mwasi na esika, eh? Ozomona mwasi azopesa bamibali posa. Bozalaka ana moswahili te, eh? Oyo mosusu Karine ayaki kolatela biso kola na soki pyjama, akokangisa mwa lisoko yango na nzembo ya Ferre Gola kuna. Lisoko yango ekangami lokola porte ya Willis. Akanisi ko aya kokoka na ana moswahili. Yo Karine, yo bandaka kobinela Ferre Gola depuis mokolo nini? Oke kolatela biso pyjama soki na Kenzo pyjama.